Mbote na bino bandeko, ezanga mama Henriette Kilumbu Shembo TV. Napesi mbote na baabone na nga nyonso oyo bakotaka mpo bamiabone. Merci, merci oyo mpe bazosapoti biso na mosala na biso. Nazangaka chaque jour kopesa bino mbote na babizu na ngai te. Oyo mpe na nakoti te ayebisa moninga ke kota epa mama Henriette Kilumbu Shembo TV, kota omiabone, masolo eza kitoko, masolo eza bokota bomi abonne. Nasengi na bino surtout ba jeune fille, toza na ba jeune fille, eza mpe na bamama mosusu nayebi mpe na mboka nazali bayebi kolamba te. Soki alambeli opondi fo ebima bololo, alambeli mbisi ya kokalinga efwe ezika na mafuta nyonso. Soki alambeli ndakala, mabanga ezalaka te. Soki alambeli loso, loso eza lumama lumaimai. Soki alambeli nyama, nyama ekotaka ata mungwa te, ata okoka ata gu ya eloko te. Donc tozomisalisana eza te. Soki biso tozosala masolo ya kolamba, masolo ya kopesa baconseil nde biso te toyebi, toyebi te. Biso mpe tozwaka epa baninga, tozwaka mpo toyekola. Oyo mpe ozwi epa baninga, yo mpe ozwi olakisi bao nyonso bazokota mpona kofinga te. Okoma bamiso bakokota bakofinga mpona nini? Kofinga yo papa mobimba, mama mobimba, osokoli oli okota otala bandeko no nde bazosala mosala, yo ozokota mpona kofingaka baninga na bino nyonso bazosala na bayoutube, bazopesa baconseil, bazolamba. Mais ezodistraire bino te? Ata bato basalaka musique, ntango babinaka ezodistraire bino? Bata théâtre bazoba mpe makambo ya masolo ezali vrai mpe ezosalisa. Omoi ata mosu okutela lisolo moko mpe na théâtre oyo ezalaki lisolo na yo to lisolo ya camarade to yo oyebaka te, epesi yo mpe mayele. Pourquoi kofinga? Kota, soki omoni otali esepelisi yo te, kanga, kota na chaîne mosusu, kota na émission mosusu otali. Oli okota, yo papa mobimba, mama mobimba, jeune fille mobimba, ozofinga. Soki ofingi motu nde akotika na tâche. En tout cas, bao baza na babitide ya kokota na bayoutube mpo bakota kofinga na, botika masolo wana, eza bien te. Pesa courage, pesa bato bazosala masolo courage. Esika moto asalaki erreur to alobaki erreur, asalaki mwa erreur, olakisi mama tomate wana ebelaki te, mama parti olobaki bien te, parti osalaki boye. Mais soki bozokota mpona kofinga, eza bien te. Baya mwasi, baya mobali, Nzambe mpe akopambola bino te. Yoka, soki ofingi ozwi lokumu, nzoka nde ozwi lokumu te. Bokotakota kaka, bomi abonné na émission na nga Henriette Kilumbu Shembo TV. Masolo eza kitoko, masolo eza wo. Kota, mi abonné, yebisa chéri, yebisa papa, yebisa koko, yebisa ya mwasi, yebisa ya mobali, yebisa leki, yebisa bebe, kota epa mama Henriette Kilumbu Shembo TV. Masolo mpe ezalaka mpe kitoko. Yo soki okoka yango elengi te, mosu akoka elengi. Kota presse na abonnement wana, eza gratuitement. Eza na balandi na ngai mosusu bato na mama Henriette, combien abonné kuna bafutaka? Ma ya mwasi, ya mobali, bafutaka te, eza free, eza free, bafutaka te. Eza nde bozosapoti biso mpo tozwa poids na YouTube, bato mpe bakoma ebele, bato bakota mpo esalisa biso. Tozosalisana, bafutaka te. Ya mwasi, ya mobali, eza gratuitement. Mosu alingi okota, azobanga nde kokota bi e ta mosusu bafutaka. Biso baoyo tozosalaka baémission, tozosala baémission ya kolamba, ya baconseil, soki tozoluka baabonné, toyebisaka déjà baabonné na biso ke émission ezalaka ya kofuta te, mpo moninga mosusu alingi yo, asepeli na lisolo na yo, mais ntango ozoluka abonnement, lobi ke baabonné, bomi abonné, azobanga kasi tobanda kotindela ebili ke bafutaka te. Bobanda kofuta te, balobi bien eza gratuitement. Yango nde tozo kosenga, bokota, bomi abonné gratuitement, massivement, ebele. Chéri, yebisa fiancé na litoi, kote pa mama Henriette Kilumbu Shembo, masolo eza wo. Yebisa copain, yebisa koko, yebisa tata mwasi, yebisa papa, bokote pa mama Henriette, masolo eza ndi, masolo eza wo. Ok, napesi bino babizu, naza na mingi ta koloba. Mbote, mbote mingi. Nazokende libanda, yango nde bitika napesa. Nakanisaka bino, tika napesa baya mwasi na baya mobali na ngai nyonso bambote, babizu na bino, na bapapa na bamama. Eza wa bino Henriette Kilumbu Shembo TV, masolo eza wo. Kota, omi abonné ya boyo, ozanga. Kota kaka nde nazosala mbisi, kota ta nde nazosala pondu ya mai mai, okozanga ngai ngai batya mosaka na soso ya makasi, lituma likima, bato basala yango lituma, basangisi yango na songo na manioc, ata mikate tolakisaka yo. Ozanga mpenza kokota, omona yo mpo osalela papa, osalela chéri, osala noko, osala papa akouta na Afrique mpe akolia, Mbisi ya kotumba, liboke ya nzungu, liboke ya makasa, pondu, loso ya pembe, loso ya mafuta ya mbila. Mbisi mafuta ya ndika kota bokokuta. Ok, see you, bye, je vous love. Eza bino mama Rekilumbu Shembo TV. Masolo eza wo, masolo eza kitoko, bokota bomia.